Eh, poto makambo e eh. Mama e ah, pena mwana aza te pena atema na balcon na sauve ye ata eh? Mwana azala ata awa na sauve ata nazwa mpe mokanda mpo banda mpe na ye poto mokanda mpe mbao mokanda mpe kokoso bavoisin eh. Bobwaka ata mwana na sauve ko ate moto aza te mpenza moto banyati na motuka aza te na sauve ata eh? Bobwaka ata mwana na sauve. Eh, zela na mata. Eh. Ah, penza. Ah, pena mwana kotelema te na sauve. Bopianga mokanda ko. Eh? Eh. Mama eh, Nzambe nga alobaki na kozwa mokanda na ata na nakobima hero na poto oyo. Mwana kotelema te na na sauve ata mwana penza. Ba voisins balingi na bango bana na bango babima te. Nakosauve nani yango? Eh. Moyen mpe kosauve mpe mbwa eza te, moyen mpe kosauve animal eza te, faut sauver kaka moto mpo bima héros national. Na mokanda ya maladi nasengaki bapesi ngai te, banda na ye poto yango mpe mpenza eh? Eh, mokanda nazwi te, nasala nini yango? Bon, nameka ata nzela eh. Nakoya kokweya te awa mpenza, bandeko na ngai. Nzambe na ngai, nazomata papa, eza faute na ngai te papa, nazoluka mokanda. Babi soko osauve kaka moto ozwi nationalité, osauve moto ozwi nationalité. Ngai lelo ifo nasauve moto. Eh. Eh. Nakoya kokufa, nzambe na ngai, poto ye awa moto aza te eh? Moto alinga miboma awa aza te. Aya, nazosauve bato. Bato yango baza, tala zela, bamindele bami balingaka komiboma lelo. Ah, nzambe na ngai eh, naluki luki moto akosauve, nazwi te eh? Nasauve ata mbwa mpe, mbwa mpe ata nasauve mpa mbwa te, nazwa mpe ata séjour nazwa te. Bonsoir voisin. Bonsoir. Vous allez bien? Très bien, et vous? Non, Luca, oui, je cherche quelqu'un à sauver même. Ah oui. Ah. Kuna zwa te mokanda.